nzamu ni ngiba yimbele oyo yebi ba public no so yembi ba telemaka na bita yasika ya le boni mero be yakala oyibima na profere yakala po kala vma madilu mikolo nde ba parole pe os coopérer sur na bangote onde depo longwe pa vie lutumba bozo coopérer sur bien te banzimbo pa makasi za soutien mais na zo comprendre te vero bananga na longwe pa vie lutumba na be azo coopérer sur mala mute juste un peu d'amour sur lutumba za laki. Oh, si je savais le lutumba laka il y a Jean azalaka frère Edouard. Ah mais bon au comment ça se rappelle na yakala. En tout cas, vraiment, ma watro. Alors, quizás es que mama osoka kanga yeye. Butwa lelo na lalite o yo yo yo. Vies amigo tuta kobeta kobo mangai. Nyoso pona memi saka ye kitunga na Chateau Rouge. Eske na sala ki mabe mama. Babi tika. Banzembe bele to yemba ba. Ba alita. Hein? Zuwa ngayi mama. Ngayi loko la yo. Moto nzambe asala. Eloko kobo sanaka. Moli moyo memi. Nzatu ya pambotiki na kosala na kobanza. L'amour au bossani, Ali, Alita. Ah, wana zoka, venant donc l'air wana. Koumandime, enkombo diata, ngulu diata, diata. Donc, ezaki mystique. Papi sebene, nazo senga. Bakale, babizou, batendresse. C'est tout ce qui m'intéresse pour ma vivre. Mais quand on résout la situation, n'a perdre 20 kilos si peu de temps. Papi, un tout petit peu. Hein. Makambo ya kotuba moninga na serengezali na ye malamute yo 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 tonga ezanga na mokisi na kati ye mama. T'inquiète, moi je sais tout parler. Bisous à toutes les filles. Pour ceux qui s'appellent Boété, moi extrait, y a témoignage ça la rend moi bien. Ba kinoa. T'es là tout ganga soir. T'es au ganga te yo a chanté à Kalado au ganga te. Not so good planning.